komona nzambe ezalisano te. Tango moto ya mokili ya moni nzambe, nzambe amonisi na moto, nzambe abongolaka pe moto. Tango nzambe asalaki grâce tomona ye, nzambe na mawa na ye ezalaka mokolo mosusu tokutaka Bruxelles tozalaka na mutuka wana esi towuti mbanza na tata wonda alobaki na biso kende jonga okosala mosala na nzambe nde na autoroute ezalaka ka batango wana lokola ba 23h wana toza koya na voiture toza korouler mbango 120 km/h mbara moko tomona lokola moto etondi na voiture lokola moto outi likolo eyiko tondesama na kati na voiture gloire ya nzambe ekoti na voiture ekoti na nzoto ya biso gloire ya nzambe mpe molimo ya nzambe akoti ya kati ya nzoto na biso mbala moko biso tokomi koloba yingeta Yesu Yesu yingeta Yesu oh tango tolobi Yesu molimo ya nzambe amemi biso te awe esika tozalaka tango tomati na esika tolalaka nzambe apesi biso minoko oyo balobaka na likolo na banzelu na minoko manzo ndenge moko molimo alingaka toloba na mabele minoko manso bato na mokili balobaka. Ezali résultat ya désobéissance. Soki nzambe apesi yo mission, il faut tosa pe osala yango. Okoki kaka kokimaka te. Awa nzambe apesa mission, tolobaka na bato na mokili, tala ntango ebele tozwi, tokosalaka te, tokobanga bato na mokili. Nde awa moko oyo awa na ndako oyo, nzambe atindaki bato mibale. Bato yango bambinga tala boko sakana kana likolo boka kalola eja ya solo mokili lokola wa ndenge nzambe alobaki na Adam motaliboso nzambe alobaki okobâtir la terre okotonga mabele parce que atiaki na Adam molimo oyo ya construction exactement la terre ezali réplique ya likolo. Tango bato wana bayi kozwa biso wana ndako bango batelemi na chambre po bafongolaki chambre tango batelemi miso na biso etali bango basali kaka na club na liboko boye mbala moko esprit na biso abimi na nzoto c'est-à-dire totiki corps sans vie tokoki koloba ame na biso moto ebimaki mais le corps atikali inerte. Matondo mingi na bino bojali kutunaka mituna pe na nzambe mpungu tolendo mojali salikolo na se na ndenge tolobi trinité nzambe amilakisi na trinité mbala misato na biso ezalaki boye mbala ya libocho ezalaki kaka na tie na pongi biso tomonaki likolo afungwamaki tango likolo afungwamaki biso tomonaki moto vraiment moto ya monene euti likolo ekokitaka na mabele tango moto akoya atelemi na katikati entre le ciel et la terre abandi kolobaka na biso boye ngai nazali nzambi mpungu tulendo mozalisi ya likolo na se ngai nzambi ya bankoko na bino ngai naye koyebisa bino bakongole bopesi ngai mukungu bozali kosambela nzambe mosusu.
tango tokendaka komona matata wonda kolongola ndenge tomonaka ye na boloko tango tokendaka komona tata wonda boye totali tango tokotala bomoto ya tata wonda mbinga ya mobali mbinga vraiment azalaki mpinga vraiment azali tokoki kolobaka ba 100 kilo bongo tango biso tokotwana ye soko otali forme ye boye fo mona lokola baraya me Moïse bato wana mais esprit oyo ya biso ndenge tofukamelaka masiya esprit ya biso aza koreconnaître ti ye nzambi mais ye moko monoko aye boye alobi na biso te ye nzambi mais tango biso tokotala ye tokomona moto wana elobaki na biso makambo moto elobaki kenda mona tata wonda yebitsa ye nga nazali ye azali ngai nde na ntango wana na botalaka tata wonda tomoni moto wana kaka moto wana epesi biso valeur ya tata wonda. Papa Bob Yenge. Yenge. Papa Bob ezali esengo mingi toya kokutana na yo. Soki omoni lelo tosali déplacement po tokutana na yo ezali po tokutani na mokanda moko ezalaki vraiment très intéressant. Ezali livre yo komi ya témoignage ya munene oyo esalemi na kati ya vie na yo ya kimondimi. Kobando zalaki mopagano ti lelo komi mondimi pe mosali ya nzambe monene. Papa Bob nalingi otongola livre yango tomona yango malamu soki ezali livre nini. Voilà. Alors, livre oyo Papa Bob o intitulé yango J'ai vu les dieux tout-puissants. Alors motuna nanga ezali Papa Bob oyo omonaki nzambe. Solo na liloba ya nzambe to na Biblia balobi ajali te na moto akokomona nzambe bongo azala kaka na bomoi ndenge bino botuni biso motuna solo biso tomonaki nzambi oyo asala vraiment dikolo asala pe mabele nzambi bakomonaka ye boye te mais ezalaki na se ya mpongi ndenge na français bokolobaka ezalaki na vision pamba te na boye moto akokomona ye te na se ya mpongi nde biso tomonaki ye soki bolingi tokotatolela bino matondo. Papa Bob na kati ya livre oyo biso totangi yango vraiment avec intérêt po tomoni elenge mobali adui tango ya kokoma makambo oyo ya moma oyo eleki na kati ya vie na ye oyo ya kutani na makambo ya minene biso pe tolingi vraiment ozwa tango olakisa na bandeko oyo bazali kolanda yo makambo nini oyo yo omonaki nandakisa Papa Bob soki tokei na deuxième page na page 2 na witi kotanga esika okomi olobi ete la Trinité établit la façon dont Dieu est 3 fois en un. Il m'a fait grâce de le voir dans ses attributs de Père, sous forme de feu dévorant, du Fils avec ses apôtres, et sous incarnation dans la chair humaine pour le Saint-Esprit avec Tata Ronda Wasilwa Wangitukulu Golikia. Papa Bob, ngai nalingi naeba qui est Tata Ronda? Matondo mingi na bino bozali kutunaka mituna pe na nzambe mpungutolendo mozalisa likolo na se na ndenge tolobi Trinité nzambe amilakisi na Trinité mbala misato na biso ezalaki boye mbala ya libocho ezalaki kaka na tie na pongi biso
tomonaki likolo afungwamaki. Tango likolo afungwamaki, biso tomonaki moto, vraiment moto ya monene euti likolo ekokitaka na mabele. Tango moto akoya atelemi na katikati entre le ciel et la terre. Abandi kolobaka na biso boye. Ngai nazali nzambi mpungu tulendo. Mozalisi ya likolo na se ngai nzambi ya bankoko na bino. Ngai na ye koyebisa bino ba Congolais bopesi ngai mukungu bozali kosambela nzambe mosusu. Yo tata yo kenda omona tata wonda wasilwa wangitukulu. Kenda komona ye na Bakongo yebisa ye ngai nazali ye, ye azali ngai. Nazali na kati na bino bantu na Congo démocratique. Soko silisi na tata wonda nde okoyebisa na mokili mobimba pote azali te na moto akoki komona nzela na masiya soki abeleli molimo mosantu te, pongai nazali molimo mosantu. Natina na bo kendeke natina na Yesu Kristo ndenge nzambe amonisamaki na Yesu Kristo ejalaki lisusu na pongi. Na se na pongi mokolo mosusu tomonaki tozalaki na colline. Colline lokola ba verdure boy. Bongo ezalaki séparé na rivière moko ya molai. Rivière yango aza lokola largeur ya 1 mètre mais molai. Na mopanzi kuna colline pe mosusu na ba verdure. Sikoyo biso esika tozalaki tomoni kuna na mopanzi na yango na kati maloba te papa Bob. Makambo ya colline oza kotanga ya colline ngape natangi yango na kaka na mukanda ngoyo na page 4. Na lingi natanga mwa muke passage opo bande kubayoka. Olobi boye. Il me fit une prière et me pria de le suivre. Ensemble nous avions escaladé la colline. Au-dessus de la colline, une petite cabane de 3 mètres de côté, avec 2 portes d'entrée, une en arrivant et l'autre en sortant. Le Seigneur nous pria d'entrer et lui en dernier. Dedans, il fit un cercle et nous l'entourions. Les apôtres étaient très méfiants de ce que le Seigneur faisait devant eux pour moi. Plus tard, je comprendrai pourquoi certaines personnes ne m'aiment pas. Jésus-Christ pria, fit des rituels et, à la fin, il nous demanda de sortir de la cabane et lui en dernier. Il prit la parole, s'adressa aux apôtres et dit ceci. Tel que vous êtes, tel qu'il est. Mon Père a fait de lui mon serviteur. Ce qui est lié au ciel le restera sur la terre. Il est élu pour témoigner du Saint-Esprit. Je bénis sa langue pour que tout ce qu'il dira soit entendu du ciel et sur la terre, des grands aux petits de toutes les nations. Papa Bob, oyo nyonso tu okomia wa eza makambo oyo moni na ndoto. Ezali boye ndenge tolobi tango komona na masiya ezalaki ndenge to sosolisi bino na colline wana bongo ye masiya azalaki na banto mine bazali bapotre wana bongo biso esika ezalaki lokola séparation ya monde na bango na ya biso nde tango oyo azalaki na kati ya balukaki nde tomoni misu na ye lokola betoile flashe biso nde esprit na biso ebendanaki te na makolo ya masiya tango tokomi wana nde na robe na ye tofukami na makolo na ye nde toye kosentir esprit na biso amoni te wana nzambe mwana na nzambe ari mbara moko ye abandi koloba bamakambo abandi kosambela pona biso pendant ki yaza kosambela pona biso ndenge tososoli sikuna te bapotre bazalaki un peu dur ndenge nini biso tosimproviser na situation oyo bango bazalaki na yango nde Jésus asambeli pona biso alobi moto azali te akoki koya pene na ngai soki tata aponi ye te nde Yesu alobaki tomata na ngomba tango tomataki ngomba toki kokutana na ndako wana eza mwa kabane moko ya moke boye porte ya libaya eza te kaka boye tokotaki mpe tovandaki na kati Yesu abandaki koenseigner esprit oyo ya biso
po akotia makambo na kati oyo biso tokoloba na bato na mokili. Sima tango asilisaki na bapotre biso baso tobimi Yesu moto asuka atelemi kaka liboso ya porte asele porte yango na liloba pe na molimo yango mokolo yango biso tososolaki ke Nzambe asala likolo na se na liloba pe na molimo po Yesu alobaki oyo ekangami kuna na likolo ekangami pe na mabele pe atalisaki bayekoli ti ndenge bino boza bayekoli ndenge pe ye aza moyekoli kasi mpona kopanza sango ya molimo mosantu. Matondo mingi Papa Bob. Papa Bob, me yo zwaki grâce monene ya komona makambo ya minene boy. Oyo ezali makambo bato ebele banganga Nzambe ya minene bazali na kondima ya Nzambe basambela me bakutana na makambo oyo te. Me yo kutani na makambo ya boy. Ezali vraiment grâce ya monene. Po nakei na page 6 na witu komona esiko komi ezali vraiment très intéressant. Au lobby, j'ai vu le ciel s'ouvrir, la nappe du ciel est comme un rideau qu'il tirait. Le Seigneur Dieu descendit sous forme de feu dévorant, la couleur du sang. Il m'adressa ces paroles. Je suis l'Éternel Dieu Tout-Puissant, le Dieu de vos ancêtres. Avant moi, point de Dieu, après moi, et il n'y en aura point. Je suis le début et la fin, Alpha et Oméga. À ma ressemblance, j'ai créé l'homme. C'est moi qui ai envoyé Jésus-Christ sur la terre, ainsi que le prophète Simon qui m'aime. Ce dernier fut envoyé par Dieu pour annoncer la venue du Saint-Esprit dans la race noire. Il a été arrêté, torturé et mis en prison pendant 30 ans par des Belges pour avoir révélé par des prophéties la venue du Saint-Esprit. C'est moi, en dehors de moi, néant. Je suis venu dire au peuple congolais, vous priez un autre Dieu, vous m'avez tourné les dos. Moi, je suis au Congo où je me glorifie dans la personne de Tataonda Wasilo Angitokulu Golika. Je suis lui, il est moi le Saint-Esprit, la lumière du monde. Ouh! Où est-ce que Papa Bob? L'imolele bisono no moi chapitre yo. Tous à la vraiment tous à l'éclairci makasi. Na boyoki biso bobangi pe. Kasi bobangi azo esikate. Pote Nzambe abangisaka bato te. Kasi esengeli kondima zala osenga lisungi ya molimo mosanto ni yende akotalisa bino mozindo ya likambo oyo. Solo ndenge tolobaki bandela wa tolobi ti Nzambe asali ko na se Nzambe tata amona nakate bamona kayete moto azate na mokili amona Nzambe azala pe na bomoyo. Kasi asala ki biso grâce asala ki biso faveur pour tango wana ya lingai kopesa message apesa ki mpongi ezalaki na ba 3h du matin. Tango apesa ki mpongi na mpongi wana nde tomonaki plafond erongwe pe tomoni aza ko tirer likolo bomona kaone eza lokola rideau eza ba tapina ye atiaka makolo na likolo wana. Bongo tango ako benda baramoko ye moko akiti. Tango ako kita na puissance wana toyebi te tango mosusu mokili bokomona ka volcan mais volcan eza eloko ya sala puissance wana mais tomona ki ye na couleur du sang rouge, vraiment couleur du sang. Nde tango akiti akolobaka na biso ngai nazali Nzambi mpungutulelo nga moto na sala likolo nga moto na sala mabele nga moto natinda Jésus-Christ mokonzi pe mubikisi na bino nga moto natinda Shimoki mbangu po ya kolobela bino boye ya molimo mosanto sima nanga Nzambe mosusu azali te naza ne bandela te naza na suka te maso aza koloba biso toza kotala ye pendant aza koloba motoki eza kobima biso toza komona ndenge tokoko résister te mais sima robi yo tata yo kenda mona tata wonda yebisa ye nga nazali ye azali ngai nga Nzambi narati nzoto ya moto na kiti na mabere mpona kobikisa banso bazali na pema na bomoyo yango moto azali te akoki komona nzela na masiya soko abereri molimo mosanto te na ba oyo bakoyoka yo mapambori ezali na bango pe ba génération
kirikiri ekoya na nsima na bango. Kasi ba oyo bakoboya koyoka liloba oyo tala maradi boye ekoya na mokili ekoya mpona bantu oyo bakosala blasphème na prophétie oyo ya Molimo Mosantu. Matondo Papa Bob na ebité ezali na kweki na livre oyo na hasard, vraiment na hasard, nazali agréablement surpris. Na ndenge ngai na ebelaka yo Papa Bob, na ndenge ya kala, ndenge ozalaki kotambola, na ndenge yo komi lelo na makambo oyo moni, na etamboli yo komi nango vraiment, il faut rendre grâce na Nzambe. Po na ye na kati ya livre oyo, na kwei na page 9, na moni livre ango, ezali, donc, kofongola page na page ozo kende de surprise en surprise. La surprise est très agréable. Na page 9 na moni okomi na titre ya la nuit mystérieuse. Olobi boye. À Kinshasa, encore une fois Dieu m'a visité. Cette fois sous forme du vent avec un cortège de l'armée céleste. Je ne les voyais pas, mais je sentais sa présence. Dehors allongé sur le véranda, je fus interpellé par une voix. Yenge, entre parenthèses, paix soit avec toi. Mon fils, me dit-il. Encore une fois, je suis venu te rappeler ce que je t'ai dit. Pourquoi persistes-tu à endurcir ton cœur? Pourquoi ne veux-tu pas servir ton Dieu? Voilà, regarde au ciel, me dit-il. Je regardais au ciel et je vis les étoiles. Que vois-tu? Les étoiles, Seigneur, lui dis-je. 4 étoiles arrangées sous forme des crucifix de Jésus-Christ à Golgotha. Les étoiles m'ont flashé d'une lumière comparable à celle des automobilistes. Il me dit, voilà, elles sont venues simplement te dire bonjour. Depuis le début des temps, toutes choses me respectent sauf les humains. Le Seigneur me dit, je suis l'Éternel Dieu, c'est moi qui t'ai créé et qui donne le souffle de vie à toute créature. Il retira son souffle dans moi. Seulement pendant quelques secondes, il fit un geste et je me suis senti étouffé. Basculant et me battait. Il rigolait et me remit le souffle après seulement 1 ou 2 secondes. Et il me dit, voilà, je t'ai remis le souffle de vie pour que tu ailles voir Tata Wanda, lui transmettre ce message. Tu finis avec lui, tu iras lui dire de par le monde. Nul ne peut voir le chemin et comprendre la parole s'il n'invoque Dieu le Saint-Esprit. Je te donne ma force avec ma bénédiction. Tu diras aux grands et aux petits, ils t'écouteront. Ézéchiel 2, versets 1 jusqu'à 5. Ouf! Papa Bob. Fais ça moi. Awe jali tango yo Nzambi ase ami mononi na ndenge na lolenge ya moto. Ya tindi apesi komandema ya lobi Nzela okende komona tatamo na bomoto na biso tolobi makambo eleki mokumba mingi biso tokokenda te nzoka Nzambe bakimaka ete tozalaki kozala junguluke mingi na makambo ya mokili tango wana makambo ya mokili telemelaka biso tokendaka pe kichacha me okende mbanja tobandaki kolinga yango te po tolingaki kosalela Nzambe te. Mais le corps baki makayete to jaki na kichacha ntango wana ndenge botangi libitwa oh totali to moni lokola bato bakokota na lopango bato bakokota et ja lokola troupeau armé vraiment ce que lopango yango jaki boy lopango monene bongo ndako pe monene boyebi choki moto awuti mputu ezalaka ka bato ebele baja na banchuchu na bambwa tango ye Nzambe akokotaka bato banso a inopitize bango biso tozalaki libanda wana tomona oh tokotala boye me moto akolobisaka biso akobaluka soka bi yenge abaluki kuna akolobisa biso aza vraiment vivant alobi na biso ndenge apesi biso losako alobi na ye lisusu kotala yo mwana po nini okokangaka motema na pesi yo makamba koloba yo lingi ka kosala Nzambe te nde abi abiso otala likolo tango totai ko tomona ki ba minzoto te
baminzoto wana bokomonaka baza batsoda baminzoto baza bato oyo batosaka nzakomba te kobanda kutu biso tozala baminzoto wana baminzoto bakiti baminzoto bine baminzoto bakiti mpo mokonzi aza wana sikoyo yabe bamoni baminzoto bayekaka kopesa mbote esika tozalaki biso sikoyo tokomi kobanga ti baminzoto bakozwa biso bakenda biso to ndenge nini me ye aza kotona biso kaka vraiment azali nzambe ya boboto soki boyoki ndenge nzambe aobaka bokomona ti licuma aza te ya mokili oyo nzambe aza mongungu moko boye bokobengaki yango na français douceur akobaka boye ntango akolobaka alobi na biso mwana nga na ye lisusu kopesa yo ntango okende komona tata wonda kubanga bato ya mokiti tala kutu biloko minzoto baye kopesa mbote bango batosaka nzambe kaka bino bato ya moki bokotosa nzambe te ekambo nini batindi yo kenda mona tata wonda yebisa ye soko otiti na tata wonda otambi ya mokili mpo bato babika tata wonda eza nga moko na za na mabe bato baluka moyimo mochanto mpo babika moyimo mochanto akolakisa bango ja masiya nde etima ya ntango mokushe yabi nga na ajanza komba nga moto na tala yo me nakolakisa nga moto na tala yo atimbi biso kaka na kingo atali kaka bwe mbala moko tokomi étouffé moko tomona nao te seconde moko kaka mbala moko akomi kocheka tata yango boboto akomi kocheka nde azongisi biso pema ini seconde ntango azongisi biso pema ya bomo nga moto natiaka yo nga moto napesaka pema na bomoi sikoyo napesi yo sutu ntango jo makasi yanga nzako okokende omona tata onda kobanga moto ya mokite ata aza nani kobanga te yo olobila bato kaka oyo akondima maamu oyo mpe akondima yo te maamu neti matondo papa Bob papa Bob oyo ezali makamusi po kotanga mukanda oyo toye kodécouvrir ke po yo ndima mongongo oyo ozalaki koyoka ondima makambo oyo ozalaki komona na ndoto ezalaki facile te po totangi tomoni ndenge okiti na Kinshasa malgré kokiti na Kinshasa balobi kende komona tata onda me yo okei te osali bamakambo no mosusu ozongi poto ozongi Kinshasa osali makambo mosusu ozongi poto ti au point que nzambe lokola yebaki ke azali na posa na yo na banzela na yo okende wana bakwei na yo na police là nakutaki passage moko oyo nakotanga olobi les policiers d'immigration à l'aéroport de Lyon s'intéressaient de près au cachet de refus d'entrée en République fédérale d'Allemagne qui figurait dans mon passeport, me posa plusieurs questions et téléphona à ses collègues qui s'emmenèrent à grande vitesse. Il m'arrêta, j'étais signalé dans le fichier des États Schengen. Au garde à vue, en séjour du 23 avril 1997, les hommes en uniforme de la police de l'air et des frontières et plusieurs inspecteurs calibre 38 sur les hanches envahirent les locales. Les interrogatoires ont duré toute la nuit. J'étais placé dans une cellule et commençais à analyser sans comprendre. J'étais allongé sur un béton qui me servait de lit jusqu'à l'arrivée d'un avocat pro-déo commis d'office qui ne m'avait pas porté grand secours. Kotanga mukando ti ememio na maison d'arrêt au Kangemi wana nakei na page 15 olobi à la cellule d'isolement, j'étais seul, dormir sans réfléchir. La nuit je me sentais affreusement seul et enfermé. Mon cœur commençait à souffrir du vide qui était autour de moi. Une sensation de désespoir me pénétra. Une arrestation est une flétrissure qui demeure à jamais, quel que soit le résultat du procès. Tout détenu en prison se prend pour innocent jusqu'à preuve du contraire. Pour moi, le preuve était tangible. Au lobby, les preuves étaient tangibles. Preuve en moi, ils allaient tangible, ils allaient nini au bakangela kiyo.
na ntango biso tozwaki ebengeli ya nzambi mpo tokende koyebisa tata wonda biso na kokima tozalaki mingi na makambo ya mokili koluka kalompata na koluka kalompata nde ntango wana biso tozwaki avion na bojongi bazwaka biso na bandeko mosusu etengelaki tokotisa na mputu nzambe abongisaki na nzela wana mpo bakanga biso po soki tozalaki na boloko te tolingaki kozwa ntango ya kozwa lisusu na nzambe te mais ntango tokobaka boye na mokanda tokomi ti preuve tangible elakisi basoda oyo ya Lyon bamonaki biso vraiment tozalaki na bantu oyo na ntango wana biso tobandaki kozwela lompata kolia na komela nde bango bazwaki preuve ya kokotisa biso na boloko. Oui, na moni yango mpe olobi boye olobi en prison je n'y croyais pas. Après le 10e jour d'incarcération, un pasteur de confession protestante, un citoyen français de race blanche, me vit pour m'annoncer la bonne nouvelle de Jésus-Christ. Mais rajouta, il n'a pas dormi cette nuit. Le pasteur m'enseigna et me promit de revenir à chaque fois qu'il pourra. Le soir même, vers 23 h, devant la fenêtre en métal de la prison de Lyon, Tata Wonda Wasilwa, vêtu de sacs et couvert de cendres sur son corps, couronne des épines sur sa tête, sans un mot, m'observa pendant 1 ou 2 minutes et disparut. L'apparition de Tata Wonda Wasilwa Goli qui a fortifié mon esprit, mon âme et mon corps. Oula! Donc, yo kimi. Okimi Tata Wonda na Kinshasa pa ozalaki kokende. Obi okomona na ete. Oyawa bakangi yo na Lyon, ti okutani na Tata Wonda ekobimela yo boye na vision. Meka ko yanola na mwa muke wana po batu bazala vraiment ba mona penda éclaircissement na likambo yango. Na lochambo Yesu asalilaka biso na présence ya ba apôtre Yesu alobaki tata nanga apoli ye po azala mosaleli na ngai kasi na kopanda sango ya molimo mosantu. Sikoyo na botali ndenge biso tozalaki kokima moto tozalaki kokima oyo nzambe tata alobaki okokende komona ye na mbanza po ezali nga moko. Ezali nga na likolo, ezali nga na mabele, Tata Wonda Wasilwa wange tukolo. Tango nzambe alobi naza na likolo, naza pe na mabele, elakisi nzambe aza omniprésent, omniscient. Nzambe azali partout, po aza molimo. Sikoyo ntango biso tokoti boloko, po atindaki pasteur a Mondele ekoyebisa biso te ye alali te po amonaki tata wana ye abengi ye kutu nzambe. Mondele alobi mbala liboso na moni nzambe alobi ye moto akoti boloko. Tango Mondele amoni na butu, tango biso tomoni na 23 h, eza ye kaka moto ayaki esika na Mondele, ye kaka moto azali na trinité. Biso tozalaki kokima me ye ayekotala biso tala bolamu oyo nzambe eza na yango. Tango ayekotala biso boye na boloko Tata Wonda na bomoto ayebi France te, mais biso total na boloko ye yo na boloko na 23 h ye wana azali na putulu azali couronne des épines oko tala boye lobi oyo azali ndenge mosusu atali biso te apesi kimera kati na mutima na biso nde Tata Wonda zwaki ntango akendeki na ye. Merci. Matondo. Papa Bob. Oyo ezali kama monene oyo. Oyo ezali kambo oyo eza motuya. Po natali vina yo ezalaki matata. Ezalaki matata penza. Na ye na page 24 na ye ko découvrir omeki ko kolobela batu bayeba nini osalaki na bolenge na yo etamboli nini otambolaki na bolenge na yo. Olobi boye. Ma vie d'adolescent qui découvre le monde d'affaires commençant en 1983 où je subis ma première arrestation au CNRI, Centre national de recherche et d'investigation à Kinshasa, RDC.
Ce centre situé à Gombe abritait des hommes d'opposition politique et des hommes d'affaires ayant commis des infractions subversives. Ainsi, ce jour inoubliable, sur les croisements des avenues Bongolo et Kasavubu à Kinshasa, la Jeep des agents en civil des CNRI s'arrêta avec un grand bruit. Les policiers s'empressèrent de mettre leur mandat d'amener à jour. Ils ne posèrent aucune question pour me justifier la raison de mon arrestation. Dans la Jeep, j'ai compris que j'étais sous filature et que cela a duré plus de 6 mois d'enquête et d'investigation. Entre mes mains, une mallette contenant l'argent en liquide et plusieurs éléments en leur faveur. Les portes des locaux des CNRI Gombe s'ouvrit, la Jeep entra, le chauffeur garda et descendit en rigolant. Nous l'avons eu, hein, s'exclamant-il. Le lieutenant Koutibanga, homme sorti directement de la forêt de la région d'Équateur, Mambenga, très élancé, strict, me fit t'asseoir sur une chaise dans son bureau non climatisé. Il tira sous les tiroirs une photographie correspondant à ma silhouette. C'est toi, me dit-il. Oui, mon lieutenant. Cette photographie prise dans un dancing de la rue Bundo à Kimbangu, les Kasale. Papa Bob. Makamunyo surtout na witi kotangawa, eza moto, eza chaud. Ozalaki na vie à ambiance ya makasi. Bakasale, je me rappelle, ezalaki ba dancing moko ezalaki chaud na Kinshasa. Okotaki na vie homme d'affaires, okosala ba affaires. Ti na ki homme d'affaires na yo wana na Kinshasa okweyaki na maboko ya Bulamater. Mais kako expliquer comment ezalaki nini? Moto soko landi nzela yango ekomema yo te na liboso na makanisi na yo te na misala na yo. Misala oyo tozalaka kosala na ntango wana ezali misala ya pasi. Misala oyo Mbulamatari akangelaka yango bato. Nde na ntango wana pe kobanda Kichacha vi ya biso ezalaki moke baluki na Mbulamatari. Tozalaka na ntango kutu ya boyebika banzambi te. Mbulamatari ndenge tokomi wana na Kichacha kobandela Kichacha acha ajwaka bicho. Tokotaki buruko bokobengaka CNRI. Nde esika tokende komona pe bato mosusu pe kuna bato ya lochambo te bakonzi te tokenda komona bango kuna. Wane ezalaki nano na Kichacha. Bon makambo ya bonzambe boye ezwaki nano esika te. Matondo. Papa Bob, soki na tunyo motuna wana nalingi mwa muke batu bayeba yo ozalaki nani. Pour lelo boye okomi messager munene ya sango ya Nzambe. Oza kosala témoignage ya Tata Kimbangu, oza kosala témoignage ya Tata Onda bisika nyonso to ozali kokende. Mais batu bayeba muto po ya kosala témoignage a utaki wapi. Vini ni ezalaki nango ti akoma lelo boye. Olobi mingi témoignage osali na ndenge okutani na Tata Onda. Alors yo monaki Tata Onda okutanaki na ye. Mais kako expliquer bato bakolanda yo Papa Bob. Tata Onda azali nani omonaki ndenge nini eloko nini esalaki ke yo ondimela Tata Onda mingi makasi pe okoma mosali na ye. OK. Ya liboso tolobi biso tozali Papa Bob Lutumba tokonzi mboko ya Belgique bambula tukumisa tuna misato. Mbula tukumisa tuna misato azali 33 ans. Elakisi makambo tokolobaka ejali publicité ya moto ya mokilité ejali likambo ya liseki pete. Kalakala tozalaka mopakano. Makambo ya Nzambe tolingaka na biso yango te. Te ndenge tososolisi bino ti Nzambe lokola azali Nzambe aponaka bato pe akokisaka na ntango asalaki na ndenge na ye na bonzambe na ye ata tokimaki ajoki biso. Tango tokendaka komona matata Onda kolongola ndenge tomona ka ye na boroko tango tokendaka komona Tata Onda boye totali
tango toko tala bo moto ya tata onda mbinga ya mobali mbinga vraiment azalaki mpinga vraiment azali tokoki kolobaka ba 100 kilo bongo tango biso toko tswana ye soko tali forme ye boye fo mona lokola baraya me moïse bato wana mais esprit oyo ya biso ndenge tofukamelaka masiya esprit ya biso aza koreconnaître ti ye nzambi mais ye moko monoko aye boye alobi na biso te ye nzambi mais tango biso tokotala ye tokomona moto wana elobaki na biso makambo moto elobaki kenda mona tata bonda yebisa ye nga nazali ye azali ngai nde na ntango wana na botalaka tata bonda tomoni moto wana kaka moto wana epesi biso valeur ya tata bonda kati nda mokili bato bamonaki ye bomoto bamoni ye kaka moto me biso tomonaki moto te biso tomonaki nzambe asala likolo na se alati nzoto ya moto c'est-à-dire le feu alati nzoto ya moto lokola masiya liloba ya nzambe elataki nzoto tata bonda azali le feu dévorant elataki nzoto ya moto ayaki na mokili mpona kolakisa biso nzela na masiya na solo na molimo ya solo. Merci matondo. Papa Bo, awa namoni na page 43 omeki ko limbola biso mwa moke tata onda ndenge nini ya bandaki mosala na ye. Parce que là tokomi vraiment na page ya mosala ya tata onda. Olobi boy. En 1950, dit tata onda, j'ai vu que l'œuvre du Seigneur a pris un élan. Dieu m'a dit de faire convoquer l'assemblée réunissant les personnalités de l'État, des serviteurs de Dieu, aussi des membres de ma famille et de leur parler du Saint-Esprit. Je me suis rendu aussi dans le village de mon père, Kisakanzeza, à Ndebo-Kivuanza, pour lui faire part de cette invitation afin qu'il entende et qu'il en soit témoin. Mais la réponse de mon père était qu'il ne pouvait pas venir ce jour-là, car ils avaient une réunion d'action de grâce à l'armée du salut. Il ne pouvait pas y manquer, a-t-il dit. Quand j'ai entendu ces paroles, je repris tristement le chemin de mon village, car mon père ne m'a pas écouté. La nuit, pendant qu'il dormait, mon père a vu l'apparition d'une étoile et un ange de Dieu est venu lui blâmer dans ses sens. Toi, Kisaka, ton père est venu t'inviter pour aller écouter ce qu'il avait à dire. Toi, tu t'es résigné. Tu crois le faire du fait que tu l'as mis au monde. Sache-le que toi, tu es le fils et lui le père. Le lendemain, très tôt, mon père quitta son village de Ndebo-Kivuanza pour venir rapidement me voir. J'ai entendu quelqu'un frapper à la porte. Quand je me suis réveillé, j'ai vu mon père debout devant moi en disant « Pardon mon fils, j'ai toujours cru être le père, or c'est toi le père et moi le fils. Je n'irai plus à la réunion d'action de grâce de l'armée du salut, mais je serai où tu as convoqué le peuple de Dieu, je ne manquerai pas. » Le jour arriva, il y a eu beaucoup de monde, depuis la famille, les autorités de l'État, les serviteurs de Dieu, de confessions différentes. J'ai parlé du ministère reçu du Saint-Esprit, qui n'est pas une compagnie de ce monde à la recherche de l'argent, mais que c'était l'œuvre de Dieu Tout-Puissant. J'ai dû expliquer l'importance de l'Église du Saint-Esprit et ce que désire le Saint-Esprit. Donc, tata onda akei komona papa na ye. Po ebise ke papa ngana kobengisa bato ya lolenge na lingi pe yo papa oya wana papa lobite ngana za makambo mususu kosala na okene messe action de grâce na lingoma na biso armée du salut. Alali papa onda kei ye papa na ye alali na butu aloti amoni molimo mosando ekoloba na ye ke yo papa na yo ayaki koloba na yo olanda esika ya bengisi bato lingi kokende te eza makambo minene. Yo muto zwaki message wana meka kolimbolila biso poto tomona penza ntemo na likambo yango. Merci.
basali ya nzambe banso bakitaka na mabele bamipesaka témoignage bango moko te. Soki nzambe atindi moto na mabele, nzambe ye moko apesaka témoignage. C'est-à-dire que tata ondazalaki simplement lokola bato banso, mais kobanda na tata na ye po ndima esengelaki nzambe atinda banzelu po batalisa monene ya mwana oyo abuti. Pamba te ye moko akokoloba te na zali boye moto amipesaka témoignage azali te. Kasi nzambe oyo apesi yo mission ye moko akopesa témoignage na yo. Nde boye tata onda tango likambo ebandaki abengisaki bantu kobanda na tata na ye pe tango yango ekokaki atalisaki bantu mozindo ya likambo nini ministère nini nzambe oyo asali kona se apesi ye asala na mabele. Merci tata. Merci Matoni. Papa Bob, il livre yo vraiment eza na makambo mingi. Ezali na makambo mingi. Pone kokwea wana na page 48, Roby, une fois encore, récemment dans une vision, je fus transporté dans les royaumes du ciel. Les soldats qui étaient chargés de venir nous chercher nous amenèrent dans une salle de classe exactement, comme ici sur la terre. Des personnes venues avant ont été répertoriées, classées par ordre d'arrivée et par pays et continent. Devant un monsieur noir aux yeux très rouges, comme le lion. À l'approche de près, j'ai compris que c'était Tatao Nawasiva. Il était difficile de percer son regard. C'était lui qui détenait le livre de la vie. Le livre de la vie regorge les données de la vie de chaque individu créé par Dieu. Une feuille contient la vie entière d'une personne. Un livre de vie pour tout l'univers, une parole, la Bible, et un Dieu pour tous. Deux personnes ou armées célestes étaient à ses côtés. On l'annonça mon arrivée. Il demanda par un geste qu'on nous amène devant lui. La forme du lion, comme le décrit la Bible, il est le lion de la tribu de Juda. Regard impénétrable très puissant, il est réellement le chemin qui mène au Père. Les livres s'ouvrirent tout seuls, une feuille s'éteint debout et fut éclairée par une grande lumière qui faisait défiler toutes les étapes de la vie en un clin d'œil. L'homme en la forme du lion fit signe aux soldats de nous amener au couloir de la mort. Ce couloir sépare des grandes parcelles clôturées, soutenues par des portes blindées dont l'ouverture est activée automatiquement. Et à son mot. Wana eza babiloko monaki récemment. On le vit très récemment. Babiloko monaki. Ba na lobi yo mokonga motuna na kotuna yo papa po. Tango yo za komona makambo nyoso tu. Oza komona makambo po eza makambo minene. Eza makambo minene. Yo moko au fond de toi. Oza koloba nini. Tango mitali yo Bob. Otali bande konyoso bazalaka na yo. Je crois que mituna ki pourquoi ngai? Pourquoi ngai kaka Bob? Mais nga na koko pesa e ya na place ya na yote. Na tuni yo papa Bob tango nyoso pesa koyela yo. OK. Oyo ezali résultat ya désobéissance. Soki nzambe apesi yo mission, il faut tosa pe osala yango. Okoki kaka kokimaka te. Awa nzambe apesa mission, tolobaka na bato na mokili, tala ntango ebele tozwi, tokosalaka te, tokobanga bato na mokili. Nde awa moko oyo awa na ndako oyo, nzambe atindaki bato mibale, bato yango bambinga. Tala boko sakanaka na likolo bokaka lola eja ya solo mokili lokola awa. Ndenge nzambe alobaki na Adam motaliboso, nzambe alobaki okobâtir la terre, okotonga mabele, parce que atiaki na Adam molimo oyo ya construction. Exactement. La terre ezali réplique ya likolo. Tango bato wana bayi kodwa biso wana ndako, bango batelemi na chambre po bafongola ki chambre. Tango batelemi
miso na biso etali bango basali kaka na club na liboko boye mbala moko esprit na biso abimi na nzoto, c'est-à-dire totiki corps sans vie. Toko koloba ame na biso moto bimaki mais le corps atikali inerte. Tango to bimi na bato yango to bandi kokenda. Tango to bandi kokende bazwi lisusu moto mosusu na nzela to zala ikokende. Mais moto yango pe aza mosakoli. Oh. Sikoyo biso toza kotala bango kaka bo. Esika ba memi biso to yebite po mara liboso to moni bango. Lokola bango bazalaki corps spirituel, biso pe esprit sikoyo ekomi na bango kosolola. Mbala moko ba peti maboko tango ba sali kaka boye mbala moko to se retrouver na royaume des cieux. Bandeko bawo boko landa biso nzambe asunga. Asunga bino boso sola likamoto ninkolo bana bino. Lola oyo boyoka ka lola ezali ya solo. Tango bakomisi biso na mboka yango lola ndenge bato bakomaka na lola esengeli liboso moto akufa. Moto akufi bokundi na mabele tango bokundaka nzoto ya moto ekiti na mabele kabonda molimo nde mawa nzambe sala kati bato wana pe bakendaka kozwa bato bamemaka kuna na lola. Kasi tango mokolo yango esalamini biso to kufite me bamemi biso komema. Sikoyo tomoni ba classe. Tango tomoni ba classe nde toyeko sosola ti bato bakufaki tango mosusu bakufaka na 8h ba répertorier bango tango mosusu bakufaki lundi, mardi, mercredi. Mais il y a chaque nation. Chaque nation est dans ba classe na yango, est dans ba espace na yango parce qu'ils a univers mobimba ndenge to monaki. Sikoyo esika to komaki bato wana ba telemi liboso ya classe moko boye. Classe yango na ba bon. Miso na biso koti na tali na kati to moni vraiment lokola belève pe. Mais nzoka bato wana bako zila verdict na bango, faut livre de vie tanga makambo na bango po okoko kota na royaume ya Jésus-Christ. Ce qui livre de vie et pesi na no verdict était. Tango toza kokota, toza kopusana, ne biso totali tolobi. Oh, mais tato ya vandi wana. Mais c'est yango monene eza lokola ba 3 mètres sur 2, 4 mètres sur 2. Mais c'est monene. Et puis livre de vie eza lokola penena 1 mètre de longueur, donc 50 cm de largeur. Livre yango evandi na katikati. Mais tango to kopusa na neto moni tato ya vandi wana vraiment atangi maboko kaka ndenga zalaka na mokili wa tata wonda. Misu na ye rouge. Kaka ndenga zalaki na mbanza, cheveux crépus. Siko ya lobisaka bato te. Tango to kopusa naka nde ba pusi biso pene ya tata wonda. Tata wonda zui ba instruction apesi bato wana batelemisi biso liboso ya livre de vie. Tango batelemisi biso liboso ya livre de vie mbala moko livre ye moko ekomi kosala eluki na vitesse moko extraordinaire. Tango eluki etelemisi page ya vie na biso boye etelemisi boye yango moko moto te. Tango etelemisi feuille ya vie na biso boye mbala moko tomoni lumière lokola projecteur et ko bete na feuille wana nde tata on a observé te aza ko observer te ezuka ka 1 minute mbala moko lumière ekufi feuille pe elali balongoli biso batie tata mosusu wana mosakoli mopanzi sango aza pasteur yepe basali ye ndenge basalaki biso. Livre de vie etangi vinaye. Sikoyo bazui instruction ba mema biso na couloir de la mort. Oyo boka ka couloir de la mort. Tango to koti na couloir de la mort, oui. Jésus alobaki azali le chemin, la vie eza ya solo. Pambate po koma na lopango ya Jésus-Christ, il faut molimo mo santo a attester. Faut molimo mo santo apesa apesa parcours ya vie na yo atalisa makambo maso na livre de vie. Verdict wana nde ekomema yo na royaume de Jésus to na lieu de tourment ou enfer.
tokoti na couloir de la mort, toza kotambola, toza kotambola, toza kotambola. Nde tokomaki très curieux parce que les deux parcelles sont très semblables. Eza couleur lokola ba mapata le nuage gris. Eza na hauteur moko mulayi. Et puis na suka kuna nde tomonaki ba porte ezali ba porte lokola oyo ezaka boloko e fungo makana ba roue oyo ya train par télécommande. Tant que tokomi peno na biso tutuni me droite l'axini ni gauche l'axini. Ba soda oyo ba ko kozwa biso na ndako balobi na droite eza lopango ya Jésus-Christ. Nzambe tata tindaki Jésus-Christ nzambe mwana nzambe ya bolingo po ate ya bino bolingo. Moto maso azana bolingo na ndeko na yete. Moto wana akomisi Jésus-Christ nzambe ya lukuta, akomisi pe nzambe tata nzambe ya lukuta, akomisi pe molimo mosanto molimo ya lukuta. Moto ya ndengi wana akoki kokota lola te. Tango bozana pema na bomoyo, tango bozana na bolingo na bandeko na bino. Atande ko na yo asali yo mabi, limbisa, atande nini, limbisa, linga moninga na yo, po mokolo suka olonga okota na lola. Totuni bongo gauche. Balobi gauche eza na banto yo, tango bozana pema na bomoyo na mabele, balinga ki bato te. Mbara moko tokomi bato bakokota ba mususu bakokota ba mususu boye. Ekomi tour ya biso. Tango ekomi tour na biso, babandi na pasteur wana. Pasteur wana balobi yeboye. Yo tomoni na mokili osimbaka Bible, oza kote ya Yesu mwana na Nzambi, usalaka malamu. Oza kote ya tata wonda za mulimo mosanto, usalaka malamu po eza lukuta te eza ya solo. Mais Nzambe alobi na yo boye. Amna yo alingaka ata moto moko te. Amna yo olingaka bato te. Me oteyaka bolingo molingaka bato te. Yango na mokolo na lelo lola epesa milio te. Mbala moko totali porte wana ya gauche eza kofungwama vraiment avec un grand bruit. Vraiment ba train makelele ya train kutu moke. Makelele ya bakake moke eza kofungwama. Nde tomoni na kati kuna monde yango univers yango eza na ba cercueil oyo bukundelaka bato awo. Ba cercueil yango eza debout. Oyo tomona comme colonne eza debout, ba couvercle yango na mipanzi. Nde tomoni âme, c'est-à-dire l'âme avec le corps oyo tozana yango ya tata wana eke kokota avec une grande puissance et kotisie na kati ya cercueil wana. C'est-à-dire titolo bakaboy moto yango aza en vie na mabele. C'est un pasteur. Mais âme na ye eza na likolo na lieu de tourment parce que alingaka bato te. Tango sikoyo ekomi tour na biso balobi yo tata yo Nzambe atindaki po mona makambo yo parce que apesa yo likambo oloba na bato na mokili po babika bato baluka molimo mosanto yo oza ko banga bato kasi apesi yo lisusu chance. Nzambe alobi oza na nyongo na ye okofuta yango, oza pe na nyongo ya leta okofuta yango, oza pe na nyongo ya bato okofuta yango. Okoki kozala na nyongo ya leta te, futa babiloko wana manso ba taxe babiloko wana mato okofuta yango. Kozala pe koyina mutu te, ata bato bakolinga yo te pona makambo molimo eja na yo, yo linga bango. Po bakoki kolinga yo te po na makambo Nzambe tina kati na yo, me yo linga bango. Po mokolo ya suka olonga. Balatisi biso basaki misato ya David. Balobi oyo ezali soko oza koloba kimbangi oyo to témoignage oza kofuta nyongo ya Nzambe. Oyo mosusu ezali po futa bolingo ya bato. To nyongo pe ya bato. Po tango zaki na mokili ko sala makambo na yo, ezali pe na mbongo ya bato jana yango. Nzambe akosunga yo po futa pe nyongo ya bato. Oyo nyongo ya leta. Nde basilisi baye kotika biso te na ndako. Tango baye kotika biso te na ndako, balobi na biso boye. Sikoyo Nzambe apesi yo makasi. Apesi yo lisusu chance sala mosala ya Nzambe kobanga bato na mokili te. Basali kaka boye to zongi na kati na nzoto nde to sali bazongisi pema na bomoyo na biso
te na mokolo na lelo nyongo oyo nzambe tozana yango yango toyebisi bino boja na matoyi ya koyoka bosambela pamba te na pamba te nzambe atindaka ba message na pamba te nzambe bazwaka esika na ye te mpe bakoselaka ye makambo te alobaki na biso tobakisa te tolongola te tokanisi na mokolo na lelo mawa ya nzambe esalami na kati na bomoi na biso mpe na bino bandeko bokotala biso bozwa yango lokola liseki te théâtre te bozwa yango lokola sango ewuti likolo ekiti na mabele oyo ekobikisa milimo na bino banso soki bozali kolingana te bolingana mpo masi aza nzambe ya bolingo tokomisa ye nzambe ya lokuta te mpo soki tokanisi te olingi ndeko na yo te bongo nzambe okolinga nzambe tokosaka likolo eza mpona bato oyo baza na bolingo eza mpona bato mosusu te na lola ntango tozalaki kuna eza te mpo oza katolike protestant te biloko wana kuna eza te moto manso asalami na lolenge ya nzambe soki oza na bolingo na ndeko na yo opesi nzambe lokumu na ye okokota lola okopesa ya solo bomoi na mobimba na maboko ya nzambe yango kaka tozalaki nango totondi nzambe na manso bino bosali ya solo nzambe apambola bino. Merci. Matondo kasi papa Bob tosukisi na biso wana me pona kosukisa penza naza na motuna moko ya kotuna yo me avana tuna motuna yo wana nalingi natanga moi à partir moko moke okomi boye quand je parle de Dieu ma voix se transforme. Parfois certaines personnes sans connaissance pensent que je sois possédé d'un démon. Je plaide pour eux au devant du Seigneur qui m'a élu, qui m'a dit, ne crains rien. Chacun sera jugé sévèrement par rapport aux paroles de cette prophétie, car le Saint-Esprit ne peut se tromper ni nous tromper. Comme au début, nous vous avions demandé de prier et de demander de l'aide du Saint-Esprit de la même manière, priez à la fin de la lecture afin que seul Dieu vous fasse comprendre la véracité de ce témoignage. Papa Bob, motuna nange zalaki pona koyeba ngai nayebaki yo papa Bob olobaka ndenge moto nyonso to alobaka kasi eloko nini yango échanger yo elobeli elobeli na yo échanger complètement nga nalingi nayeba eloko nini échanger mpe bato oyo bayebaki yo oyo baza komona elobeli échanger soki okoki koyebisa bango ndenge nini elobeli wana échanger ebongwani ndenge nini. Merci. Komona nzambe ezalisano te tango moto ya mokili amoni nzambe nzambe amonisi na moto nzambe abongolaka mpe moto tango nzambe asalaki grâce tomona ye nzambe na mawa na ye ezalaka mokolo mosusu tokutaka Bruxelles tozalaka na motuka wana esi towuti mbanza na tata wonda alobaki na biso kende jonga okosala mosala na nzambe nde na autoroute ezalaka kaka batango wana lokola ba 23h wana toza koya na voiture toza korouler mbango 120 km/h mbara moko tomona lokola moto etondi na voiture lokola moto ewuti likolo eyi kotondesama na kati na voiture gloire ya nzambe ekoti na voiture ekoti na nzoto ya biso gloire ya nzambe mpe molimo ya nzambe akoti ya kati ya nzoto na biso mbala moko biso tokomi koloba yingeta yesu yingeta yesu oh tango tolobi yesu molimo ya nzambe amemi biso te awa esika tozalaka tango tomati na esika tolalaka nzambe apesi biso minoko oyo balobaka na likolo na banzelu na minoko manzo ndenge moko molimo alingaka toloba na mabele minoko manso bato na mokili balobaka eja makasi ya biso bato te eja biso te eja ndenge molimo atie makambo na ye mpo apesi minoko mpo tolobela bato sango oyo na minoko ebele mokolo nzambe akolinga tolobaka Japon toko alingi toloba chinois mais eja na moto ya biso te eja na makasi ya biso te pamba te liboso ndenge ndeko tuni toja moto toja koloba kaka lokola bino bato kasi chikoyo tango moke soki tekebo eja kaka makambo ya nzambe to kendeki na moto te o tokei kosimba yoko boy te biso boy te
biso eza makambo ya moyimu mosantu moto akotaka makambo na ye esengeli mpe koyeba yango kotatola yango kaka na molimo mpo na bomoto ekozala mpasi na bino moto bokomonaka biso mpo bondima mbala moko kasi molimo mosantu kaka ye moto akokɔta na kati na bino mpo ye moto apesi biso mosala ye mpe moto akolakisa bino mozindo ya makambo biso toza na yango. Merci. Matondo mingi Papa Bob ndenge oyambi biso mpona to meka ko parcourir livre oyo outi kokoma oyo okomi yango na titre ya J'ai vu le Dieu tout-puissant. Vraiment na ko conseiller na bandeko mingi oyo bakozwa chance ya ko se procurer livre oyo botanga yango na bokebi nyonso tu ezali na ba témoignage ya makasi penza ya makasi ndeko na bino Bob Lutumba a 8 ans ya ko komana maye ye amonaki na bokutani na ye na Saint-Esprit ndenge ya moni nzambe ba témoignage ya vie na ye nyonso tu a parcourir yango ati yango awa pona ko aider pe bandeko oyo bazali tilelo ko traîner nanu bapana bango na libanda bayeba ke mokambi na biso nyonso tu ezali ese ye moko nzambe oyo asala likolo